Merci beaucoup bana poto, bana mikili, tout bolandaka toujours Pacho RFI, mwana muteketa, mwana mu gentil. Lelo pe naza na esengo ya trop. Ya renoncer bino, naza na chouchou de tout le monde. Oyo ba momiki, asala ba momiki bazala toujours na ba rumba. Comme on est Adolphe Dominguez, grand prêtre oyo andimi binaki à part ba masolo ya le 29 ngenge beta système liboka mbika balinga basila. Lelo tata pena kobeta solo solo wana ezalaki na ndenge nini ke soit disant koto L na N basangana babeta ndule. Est-ce que so basili, est-ce que tali tata, est-ce que biso so bino bosili, est-ce que tali tata, tali tata te po ye azobisaka la mingi te. Album sur le marché na 2008, okokaki 2007, na 2008 nangoki barumba ya solo te. Mais amesa mikutu toza na tata. Tata, bonjour. Ouais, bonjour Pacho RFI, bonne année. Merci. Donc, naza na plaisir à tout, naza na ki. Donc, pendant 5 mois, j'étais à cheval, Paris, Harare, Malawi, Maputo, Cape Town, Joburg. Donc, nazaki vraiment à cheval, quoi. Siko pena tozongi parce que d'abord bonana. Merci. Bonana na bato to bazolanda le chouchou de tout le monde, le chouchou de la presse, Pacho RFI. Comment changer ce chouchou? Ah, mais vraiment l'invité. Donc vraiment naza de cœur na bato baza na Goma po moninga naza mutu ya Grand Kivu. Donc vraiment naza de cœur na bango parce que conférence oyo bazosala pour la cadre ya paix, surtout tolingaka paix, un vrai ambassadeur de la paix comme Adolphe Dominguez, il faut alingaka paix. Donc vraiment naza de cœur na bango. Donc activité c'est zongi et zongi et zongi et zongi. Donc na zongi pena donc 2008 yo forme idéologie en kunga deux fois. Donc na yebisi yo ba rumba ba sebe biloko tout ya danger. Donc bana kini bolelaki trop. Na expliquaki bino na pemaki nano na sala boulot. Fallait PR moko kopema na ba problème ya mike mike. Tobuki bakal, tobuki biloko tout ce que tozongi sur le marché, tozongi na terrain. Forme ya danger, bakunga ya danger, beauté ya danger, ba voyage ya danger, danger. Musique ya danger. Mais tata, on va expliquer ça quand même un peu moi, calendrier na yo, na ndenge tout ça ba tourner obétise, obétise rare, obétise sous Lubumbashi, ok sous wapi? Oui, bon, tobetaki na d'abord nga mona azali na Paris. On a signé ba contrat, on ti Paris, ba musicien ba ke na Zimbabwe na Harare, na la Libango, tobeti na Sheraton. Eza salle moko ya 80 000 personnes, image eza komona bino boyebi. Donc Na niveau ya Zimbabwe. Na Zimbabwe, tolongwa toki na Malawi, tobeti festival moko, tolongwa wana toki beta na Maputo, Mozambique, tobeti moko, tolongwa wana toke toyeki, tosali 2 jours après tobebi nango tolongwa toke Pointe Noire, ba ya mama Coco Claudia, tobeta anniversaire na ye. Tokutani na ba Vesta Gomez, voilà. Tokutani na Vesta Sou, Vesta Sou, na reconnaître. Bon. Abi, ah, les gros, les grands sapeurs Adolphe Dominguez, elekela ba Zacharie, elekela ba Tutu. Ba mami Lela bazalaki, elekela bango, ba vie na nga Didas pe bazalaki na mère Lina, ba vivre ndenge mokonzi abeti. Et puis ba photo ya photo ya photo, ba doit vivre penda. Donc vraiment, Ya te que non président Moussika, Moussika, face à face. Face à face. Donc des fois te image pe ezali, mais talaka ya image ya bakonzi te leka leka yo yebi ne makambo eza. Tolongwa toke Cape Town, tobeti na bonne année toujours. Donc sikoyo toza mpena na base na biso toki. Chaque mercredi, chaque jeudi toza mona Delvaux répétition kitoko. Et puis nayebi sur mikolo ba petit bazoyemba na niveau moko, ah non, ba petit bene bazwi formation ya solo. Moninga moko grand formateur, grand créateur, encadrement. Parce que grâce on a formé yo, il faut la bien former. Par rapport au encadré, parce que encadré, ba ko cadré pour nous tali bobo. Voilà. Alors bana poto, bana mikili tout ça na biso. Ke bobo na fulu. Danger, danger. Alors bana poto idéologie ya mutali mutali bomo lera na fulu eza na impact mikolo yo. Tata Dominguez na yeba lelo. Otie bato tout d'accord, monde entier bazo sepela toujours na album na yo, na ezala forme, na ezala na kolobela na télévision, bato bazo sepela. Nalingi quand même bato bazolanda mpe biso lelo, ba comprendre quand même eza Tata Dominguez, soso mwa acapella ya kati kaye. Oyo esala so mwa ambiance ya émission, bato kotala ambiance ya émission. Omoni tu na kobeta sete mikolo lisusu parce que omoni koyembayemba bo eza bien, mais ntango kobeta mwa eloko oyoki so petit moko alobi oplan na ye. Soki otali ba album ebele ebimi awa, banzembo na nga eza na kati. Donc, ekomi kobangisa nga. Nakomi na kobanga. Ba album nini okotanga déjà? Te, nakotanga te, nga na prêtre. Te, nakotanga te album ya motu. Wana, wana donc eza po basala ye. Bon. Donc, mais conscience eyebi ke non, wana nzembo ya tata, wana nzembo ya boye, mais yango nalingi soki koyemba télévision te parce que naboyi émission nga na yo tant tosala motu to akolala. Po mikolo oyo TV na sukoli TV, kitalatala wana atiako mafuta. Donc des fois te, Et puis la presse, il faut pas soutenir Adolphe Dominguez parce que nga naza motu na bino, bino boza bato na biso. Donc la presse na musique ekendaka ndenge moko. Mama, bamama lokola bakatika ye, bafemme de luxe bazo reconnaître valeur ya Adolphe Dominguez. Mikolo nabimisi motu moko vie nzete aka na Montfleuri, lari ya danger. Oh, ve nzete, ve toyeba ve nzete, mais tozongi tozonga moke na nzembo ya Katika Yen. Oyembi kati nini lokola boulevard triomphal, ndenge koloba nini? Donc namonaki ke nakutana na banzela mino, nzela mino ya mama Kati, eloko ya boulevard triomphal. Mobali na ye alingaki na nzela mino wana, aa na démarche lokola ezaleli ya basantu, aa na bafossette ekota mpena ya solo, eza te oyo okesalisa ngo na lemba te, bafossette ya libela. Donc vraiment bana Kine, aza grande dame, aza mama moko ya bien, ayebi korespecte bato, aza na ba ONG na ye, asalisaka bato ya personne vulnérable. Donc vraiment aza mama moko bien. Et puis mikolo oyo na suspension, toyembi nzembo moko oyo ekosala succès, po déjà biso moko tozobinanga, biso moko tozobina yango mpo ekosala succès. Titre nango Kinkoli. Tokomoni kaka na Kinkoli kote toliaka bambiso, soki toyembi yango. Donc petite moko boye banofana na Kigali, mobali na banofana na Goma, azalaka bapetit, petit garçon ya petit fille, petit fille, petite fille wana, mare na ye, bafamille ekufaka bango nyonso, atikala ye moko, aye kofanda na Goma. Ntango afandi na Goma, alingaki na mobali, mobali azotanga ti baye kokende na Bukavu, collège Alfajir. Mobali asisi chik, akoti na université, aye na Kini, azwi mosala, azwi mosala. Tonga sikoyo bana badidi kimia adeka kokota kotika mosala, pesi 400 000 dollars, no frais d'installation. Mobali azwi elenge, se 400 000 dollars elenge. Ape masolo kikolo ebimi. Masolo sikoyo ya kikolo ebimi, azweli momi wana mbanda, petit oyo ya rwandaise wana, azweli ye mbanda ya kikolo. Bete en suspension. Yoka te, petit yango soki aza métis, mbanda bi, ah, donc azweli nga mbanda mpo aza métis. Erreur asalaki, akamataki soko baproduit, apakoli, ateli lokola mondele mpo akokaka na mbanda. Jour mobali azongi mpo atala mwasi jeune, abi te, ngai nalobaki na yo koma métisse te, ngai nalobaki na yo nde ezala calme kuna, toujours silana na kozongela kaka. Eza mama bana, abota bana ebele na bazuwa kaka mpo aprouve famille ya mobali ke alinga mobali. Nini esili te, bayebisi ke non, momi wana aka na nzela mino. Petite sœur akeke seso, akebuka mino po atya nzela mino, akoma banzela mino wana ya kata. Sikoyo ntango azongi, mobali atuni: me nana abuki yo mino? Mobali ayebi teke nzela mino ezalaka, akanisi babete likofi, abuki mino. Abi te, nzela mino mpo olinga nga, mpo olinga banzela mino mingi. Aboyi ye. Na pokwa nango, atindi confidente na ye na 500 dollars, apesi mare 500 dollars na mwa feuille. Na kati ya feuille yango akomi ke non, 500 dollars ezali dommage d'intérêt, ndenge tofandaki na yo na bana na tikeli. Eza suka na nzembo, eza histoire vraie vécue par un ami. Ayebisi nga: tata, soki odebie biso nzembo oyo, mais na suka masolo yango eza po wana, ezaka siko lisolo, mais nayebi ke bato mosusu bakodéveloppe, basala yango mpe nzembo, mais eza deja nzembo esi esalami. Donc mingi akoloba eza ke suspension ezoya. Tutu mpena so mama libanda mwa likati. Basuspendre. Mais tata, tokontinue masolo ya orchestre na yo, parce que moni Wenge Tunatuna esali basuccès ebele, ofula bato ebele. Mais lelo oza mpe leader na clan wana, clan Wenge, ozali bawera, baJB, tout ça, tout le monde, badidi Masela, bablaise Bula, tout ça. JB na Wera balinga babeta le 29 oyo na stade de Martyr. Selon point de vue na ozani? Bon, omoni, Pacho RFI, eza masolo na bango te, ya masolo na bango te, eza kwa ngapi masolo na nga na Pacho RFI, ya masolo ya biso te. Mais il faut se respecter quoi, il faut se respecter. Donc masolo wana eza ya bango, masolo na bango. Bon, eza cope na bango, eza donc makambo na bango. Nga na masolo na nga okama mpo ya Parce que idéologie ya Papi Tola, c'est bien bien. Idéologie ya Papi Tola ezalaki suka na idéologie. Yo oyebi kaka ndenge kaka makambo yango ezalaka, baartiste baza baingrat, artiste bazalaka baingrat. Donc eza Papi to abandaki lisolo. Bon, toyebi te mosusu lisolo yango ekozala, mais moi j'ai pris un bon chemin d'aller voir tout le monde mpona kosoutenir action. Bon, action ti lelo ekota wendo. Bon, en tout cas vraiment Baribela mino ntango eloko te. En tout cas nga nazwaki ye. Osignaka, mais oza rien. Topesaka bango baprotocole d'accord, tosina bapapier. Bon, donc vraiment masolo wana mpena ya RFI, il faut pas kolinga kopesa bato raison quoi. O tata alobaki boye mpo boloba boye, mpo nga naza prêtre. Prêtre soki alobi yango nde bato bakolandaka. Donc eza masolo na bango, masolo na bango, eza masolo ya Bato ya Wenge babeti masolo na bango te, babeta soki esimbi te, esimbi te, eza makambo kolela te. Poko kolela biso kutu banila bavisa, tolela tonga tobeta farafara moko na salle, banila esila nango te. Eza vie, eza partie ya vie. Donc vraiment, bana Kini, eza masolo na bango. Donc masolo na ye, ndenge bango moko balobaka ke zala zala na kwe na yo mpo sepela na kwe na yo. Tosola masolo ya tata, ozala mie bato bazolanda bakosepa yoka masolo na ngo. Alors tata Dominguez, moi ezali toujours na cadre toujours ya ambiance ya émission. Tokoti sikoyo na baquestion na biso. Adolphe Dominguez, totali na orchestre na Wenge Tonatonia, malgré bavoyage, tomoni mwa badépart ya artiste moko. Pourquoi départ afini ti? Asala nini? Ayembaka mwa voix likolo mpa na ye. Na kese na nga, moto asalaka voix likolo eza Pentagone, eza Wali. Donc orchestre toza na 70 chanteurs. Bien sûr. Donc vraiment, j'ai pas le temps, j'ai pas le temps. Nous, on travaille de notre façon, de notre manière. Donc eza baquestion moko ezali trop bête, excuse nga terme yango. Donc eza lokola ozotuna Nzambe: ah Nzambe, ndenge nini moyibi moko boye Barabas batiki ye, baboma Jésus? Monike Nzambe aye masolo wana te, ayebikaka Jésus son fils. Donc masolo wana bango baza, nayebi te. Tunanga masolo ya tata. Mais na minute oyo mpenaki aza su na Wenge Tonatona te. Wana ifo tunango Patisa Molongo, chef na bango Patisa Molongo. Bon. Nde ayeba masolo wana. Na ndenge ofula bato ebele. Nga nafulaka kaka te. Les grands formateurs, les grands créateurs, les grands cadreurs, les chouchous des musiciens, neti mikolo. Les chouchous des musiciens. 2007 oyo oyebi nga na gagnaki na musique 2007, ntango nga na fai nanga oyebi moto agagnaki? DiCaprio na petit nanga Fere na bakabuse, donc base mosala. Yo moto aconfirme yango? Nga na confirme yango. Mpo bavie mosusu bakota mwa. 2007 eyaki bapetit, biso kota bavie vie Madinga akufaki, esili. Alors ensemble ezalaka te ya koloba, eza te bana Kini, ezanga te. Nalobi ya 2007, biso bavie onga nani, onga nazalaka na mwa mbongo, onga na onga moto ya banzamba. Onga moto ya balittérature, onga moto, biso tout, on a rien foutu. Bon. Petit Fali, petit Ferre, petit nanga Kabose basali mosala kitoko. Biso bavie toyaki na matanga, vie Ninja akufaki, esili. Événement ezalaki te. Événement eza nde 2008 oyo Adolphe Dominguez, forme ya danger, mbanga kutu na parlo mpa ngam na ye na lisolo ya mbanga na mboka. Bon. Donc deux fois te, suspension ezoya, okosepela. Alors bana Kini, suspension ezoya, tokotuna siko masolo ya suspension na 2008. Omoni album wana suspension, peut-être abeti yango na bastyle ebele, mais tomoni retour ya Wali neti kaka mwa sentiment moko esala neti kaka ye na bapentagone tozofula bango lisusu mote un jour bakokima lisusu. Te, baza kaka bapetit, lokola bapetit to bamusicien na biso, musicien aza grand, baza bapetit, bazobetaka ndenge na tonotoni. Donc masolo na bango kutu tosola. Eza lokola eza professeur, mais otangisi bango, après bakena. Eza lokola professeur. Professeur akozalela te otangisa mwana, oyeba teke mwana oza un jour gouverneur de la ville, neti bavia ndenge mbuta atanga trop, yango aza gouverneur. Ekoka yo musicien kaka, yo mpo okokoma gouverneur de la ville, yo musicien biloko mosaka kaka na mboka oyo. Nga mpe nakokoma député, yo nano tiki mobulu, français mobulu, makambo tu mobulu, okomi kaka nga mpe nakokoma gouverneur de la ville, nga mpe nakokoma commissaire du peuple. Nana voté pour aller faire quoi? Appelle pour aller dormir, ronfler devant les gens, oleka mpe na podium te. Badéputé lokola baFrancis Kalombo, il a étudié, bada bombole, baza ebele. Biso oza bamusicien, tozala bamusicien, mpo lelo so balobi bamusicien oyo bakoma baye mosusu, bakonzi, ba DG, bania mosusu, toza mosusu biso, bafélix, comprendre. Donc eza bongo na garçon azalaka nani, ye pas quand même intelligent. Garçon, garçon, alors bala Kid, garçon azalaka kitambo. Tocontinue lisolo. Alors bala poto, bala mikili, botalanga toujours nayebi ke Gauthier Mascotte, ingénieur des banques, otala yo na Willy Tyson de Convaincre, na boss de boss Golf Mbala na nano nzongo, otala mpe biso Golf Mbala, motema ya Gisèle Chibwa oyo olanda mpe biso. Tata, bastaff mobimba ya Londres bazelaki yo nabeta concert na Londres, mais oye te mpona? Te, nazokende Londres, nakende sukola nzoto, sukola nzoto, naki kosala makolo na maboko. Nakokenga Londres mpo nasala makolo na maboko, mpona kozonga po tocontinue bapili babebelebele. Nayi pare bokota su Londres? Te, nga na 5 ans stay pene ya Londres, nga na bapetit fanaka nango na bureau. Donc Bamusicien nde baza deja na eloko ya nzoto nde baza wana. Baza nango, bakokende kosukola nzoto, mais c'est pas le moment. Tosala boulot nano. Po poto, poto, poto eza nango paradis te. Poto eza lokola Kini. Ville ya Kinshasa ekoleka poto avec Okenda le poto combien de gouverneur. fois, tata? Okenda poto combien En de tout cas, soki totali poto, en tout cas nga nakengo ata ba 3000 fois. Fois? Donc so mpena lelo baaéroport batali l'homme oyo akoti to na poto, mosu nga na garçon wana. Garçon oyo kitambo. Alors nazoyeba te, tata, nazoyeba te garçon nini na kitambo, donc. Jean Mseli. Alors bandeko te bozalanda mpe biso, tata na ngai, nayeba ozala na clan Wenge, opesa nani, pesa baleader nini forme? E wana masolo kala. Omoni, tosoko bapere tozonga wana. Napesa motu coupe, napesa motu sapato moko monene, moko moke, po alata kuma boye ekoki ete na wana ya masolo ya bomwana. C'est pas fater. Sondage ezoya, sondage balobi Suspension. Ezoya, suspension ezoya. Ntango suspension ezoya, ezoya na moto ya danger. Donc Opesa sondage, epesa combien de pourcent? 95. Siko toye na suspension, osuspendre bango. Toza na suspension, donc mikolo oyo Yo kutu basanction kutu eza te, suspension mbala suspension moko. Mbala moko. Ata mpe via kitambo osala meki suspension mbala Jean moko. Sel. Eh. Alors nayebi te via kitambo nani, nayebi te. Kombo na ye Jean Sel. Jean Yo yebi Sel. ete ateka bajournal. Soki moka na kitamba, naoluka Jean Sel. Bato bayebi Pacho RFI. Oyebi ke TV elali 6 mois. TV elalaki. Vérifie mikolo motu to abeta émission, mais soki obeta émission, odéraille, ntango na kozonga na zongisi yo. Otuka eza mpe na tata makolo nakozela taxi na kwa bapeti bamonaka forme, bazomona kaka na bacar filme, bazoyeba tala ti nini. Tour eza bongo na bimi na kwe bagarde aketinga nango na taxi. Tuna soko taxi ya ndenge Taxi. ya hôtel de ville bien climatisé, ya blé jaune. Mikolo eza ya hôtel de ville. Eh, papa weloli. Suspension eza na combien de titres? 77 rumba ya danger. Bapeti la nuit, bapeti compresseur, petit na ngai bawali, bapentagone, badardus, bambisi, baza ebele, baza ebele. Ya tour oyembi susu kati susu pour la cinquième. Ye fo nayemba, eza contradit chanson. Toyebi te, tata, nayebi te. Donc ya tour eleki ya liboso te. Omoni, chaque année idée ya bien eyaka, maloba kitoko ebakisamaka. Donc fo elekaka oyo elekaki. Des mpe baza lisusu na Bango bazangaka te. Des mpe mina mama Lina, bafamille na ngai te. Donc bango mpena kitoko. Donc nakokende Goma, kende Goma, nauta Goma, nakokende mpe lisusu Lubumbashi, parce que soki okende mboka babami mabanga, komeka suku oya te. Donc nazokende Lubumbashi, so comprendre. Pale toki mosusu bakendaki Lubumbashi, pale bazwi mabanga. Nayebi te. Ngai alobi kaka soki oke mboka babambi mabanga, koyaka lisusu te. Comprendre, nga nakendaki Mbujimai, bayambanga. Nakenda Kananga, bayambanga. Nakenda zo na Kinshasa, bayambanga. Mais soki oyoki ata kitambo babambi mabanga, koyaka lisusu te. Ça veut dire balingi yo, tozobeta fo bon to fidèle. Alors bandeko ti bazolanda mpe biso oyo bakendaki Lubumbashi, etalinga te, eza masolo ya kati. Tata mikolo azongeli impact na tata, azongeli, tata azongeli goa, azongeli forme, azongeli makambo ebele. Mpo nga Pacho Refi, naza loka Moïse Akongo, nayesaka bino mbala na mbala, mille fois. Donc mikolo nazokipe masolo ya tata, mpo mikolo barépétition plein ya danger. Nakokomprendre te, osimbi goa mpe ndenge ozosala ndenge nini, batonda forme ezobetama. Mikolo osombisi conteneur ya forme oyo kasa moto te. Te, na ngai na moto nalobaka, vie eza pressé. Na oyo eza kasa moto te. Nakotanga kombo te, naloba na nga te, mpo so nalobi Omoniki nabwaki ye kaka te. Mpo so nalobi, motu to akokoma aluka motu nde moko na Paris. Basala boye, basala boye te. Tobeta forme. Bino moko bana Kini bozwa examen, napesaki no examen ya un mois. Mikolo kobeta, ah tata, forme wana eza boye, alinga banipesa kombo na. Donc vraiment na remercier sans mpengo mei. Donc wana na motu nanga propre. Na remercier général House, sans oublier général Olenga Tuta Bamfunga, remercier Simplice Aou, bamasa baza ebele, babonana na gouverneur de la ville André Kimbuta, asa mosala kitoko. À quand la sortie ya album Suspension? En tout cas d'ici là, d'ici là 2 mois eza ebele, 2 mois eza ebele, mosu le 14 février. Après sonda le 14 février, obimisi mpe sortie. Te, le 14 février tokosala eloko moko ya bien, manifestation moko ya bien. Donc vraiment bosepela. Mais peut-être na ngai yeba, après suspension Ozokende na espace Schengen, ozokota mpe balondres, tout ça, tout ça. Schengen wana akenda yango mikolo nyonso. Non, avec des musiciens. Bapeti bana bango presse te, baolia kitoko awa. Bosuku bokende poto, boke tourne, bobeti ka deux concert ou 6 mois, bobeti deux concert, mo ndenge bosala eloko te. Faut aller l'Europe, vous jouez 30 concerts, 20 concerts, comme on a fait bien avant avec Wenge. Tourne tourne les périodes Olympia, Palais des Sports, ba concert ebele ebele. On a fait Genève, hein, Tananarivo, donc on a fait plusieurs concerts. Ta tokenda mikili sera Irene, Olympia, mbala moko. Deux fois te. Histoire mpe vida. Esila kolo oyo bapeti na nga bazobeta, baolia déjà misika trop. Mais tata na nayeba, bana poto to bazotala Londres mobimba, Allemagne, France, to banini na staff na Londres batala, badédicace na bango to mpona 2008. En tout cas, napesi Lucien Mwangela, Mwangela eza tunatuna, napesi mbote, napesi bato to balinganga na Londres, bavrai momi ya Londres baza ebele, bamasa, bapula, banani, basima mbongo baza ebele, mama Rito, donc bawili de Conventry baza ebele. Donc bino tout oyo balingaka nga vraiment, badems de mokalinga, bagotie, bino tout vraiment, Nzuki ya Misitia, bino tout, bana Paris, bana Bruxelles, le chouchou de tout le monde avec les suspects, Jean-Silus, les retours. Bon. Force ya danger, Jean-Silus, moninga bakita kese, bapole mokoko, bango bamarie France Masiala. Donc vraiment nalingi bino trop. Donc babisou ya trop, sans oublier Patricia Molongi ya mwasi oyo ya bana presse na basi nyonso. Oyo akimisa bato ebele. Lelo omoni sikoyo. Balandi japonais baye. Te, landi japonais aza petit na ye. Ah, petit na ye. Petit na ye. Mais grand frère neti na petit na ye. Petit na ye, toza bakota bamomi te. C'est Patricia Molongi, akota mibali, landi japonais atafanya kazi. Bon, njo vile. Njo vile, landi japonais atafanya kazi, njo vile. Donc tosuki, bagros bisous na bato to balingaka nga. Me bana kini mikolo oyo, forme ya danger. Lionel Chamal de Paris, de Bundes, Nathan Petit Jomo Dango, Kitas Pay, tout ça, on a appelé biso. Alain Soudizma Moto, Moto top. Bosani te Rami Amisi, le retour en force. Bon. Rami Amisi. PDG Rami Amisi, voilà. Osanti bato to bakoma Rami Amisi, Rami Amisi, oyebi ete soki nga mona zongisi le retour en force de Rami Amisi. Est-ce que nkunga ezali na zelo koyoka deux fois te, le retour en force de Rami Amisi, l'homme qui valait 3 milliards en un jour. Natuna nzembo. Oyo olingi mingimingi, okovivre. Katika ye. Alors, double check, check, check. Alors bana poto na bana, bana tu ya monde, bolandi mpe biso, mama Claudia Sassou Nguesso otali mpe biso, VTO Ochudi, prêtre ya kotoye, directeur marketing. Mokonzi monene na Braza, Igolendele, monsieur le maire, papa moko bon, papa moko kitoko kitoko. Pichu kitoko mpe na staff toujours ya tata awa na Patricia Molongi. Patricia, qu'est-ce que tu dis? Natielo vert beige, bien rouge, moi rouge esala vrai nzembo ya katika ye. Check. Hello. Hi. How are you, sweet? Everybody, London. Hi, this is DJ Frank from Mashetemba, DRC, Kinshasa. This is. Ah. Trust her, don't rain over me, 'cause I'm a That's when I tell the truth. Comes together, like I'm supposed to, I'm supposed to, shine like I'm supposed to, and look, you like I'm supposed to. Ben, moi j'ai fini, voilà. J'étais là depuis 6 heures, j'ai fait mon sport, donc j'ai quitté la boîte depuis 6 heures, je suis arrivé là, j'ai fait mon sport et maintenant je vais dormir. Voilà. Ok, merci. Alors aza na poto, pati oyo refi mpe nazochauffe niveau idéologie après na bêtise number one, azokoka bato. Nabandi. Regarde check. Alors Nano Nzongo euh, Bella Zamuna, Bella Zamuna, toka rose pe toka rose te. Pas tu refina ba tongo awa na Bichilix, pas ba ba show, ba leader ya confédération ya ba Jimmy. Oh, comprendre ko mascotte. Toujours para toujours nous suppose la toujours kolongono. Ba mikili wana kala trop te donc euh, toya mikili. Tout déjà na relance quoi. Ouais. En fait, euh, na fumiki bato basalaka ye bapesa to cours ya kotambola boye. Toza na Buba na Nande, Nande baza wana donc kala mingi tozwa ye ndenge mpe alasaka biso boulot quoi. Alors bana poto après awa toke sikoyo na mwa malibende sama ko check. Check. 2, 3, 4, 5. Ouais, bana London City. Bino moko boyebi, c'est Frida House baosa, baosentir. Baosa, baosa, baosentir. Bana mikili oyo ezali Frida House, chocolat chaud ya bafana bafana. Kaka nde toexplike bino eza annonce ya disque, disque ezoya. Baosa, baosentir. Donc tosenga na bana Londres tout, bana Paris, Bruxelles, monde entier, planète Mars, partout dans le monde. Vous préparez déjà balare na bino ya kopaye bakosa bakosentir mpo yango ekoya kolongola tout le monde bakocomprendre que makambo echange arme de transformation ebeti bongolage bakosa bakosentir nayaki rapide naye rejoindre mwana moteketa ye azalaki na sala gym mpo ye na kotravaille trop eza lokola te bamasa mosusu ya bajournaliste mabukana libumuka ya basalaka rien physique te bainapte. Ye azali journaliste asalaka physique donc ayebi masolo blague te mais baosa baosentir baosa baosentir yango ezoya na makasi ya Gauthier Mascotte kank ya film blague te kote mpe le déclin méchant déjà kin mombela bouge masolo ya film tozela yango na kina. Donc na expliquer kaka bana mikili ke bobomba balare bobomba balare na bino po ere kobima bopeyaka déjà rapide. Naobanda na Shikito Mushashino le représentant légal grand prêtre oyebi bombaka déjà balare no ya kopeye badisque. Greg Amopao bombaka déjà balare na yo ya kopeye badisque. Mimi Tonga kin mobimba wa makambo ya basheri yo moto osimbi yango kote bana poto bombaka déjà balare na yo ya kopeye CD. Masa na nga Junior Emungu Claude Emungu bobombaka déjà bambongo na bino ya kopeye ba CD po bor ekobeta na moto ya danger. Tala kaka maison monene Lenox Production ye moto asimbi makambo yango bakokoka te nabosani te Pacho RFI. Ouais. Alors, il y a un gym, tout ça, je suis totalement fatigué. Je salue Patricien Rokito là, à Bruxelles, Momi Oazar la Cayenne. Omoni Pacho RFI, babra. Gauthier Mascotte, babra. Charles Mbongo, Rotel Mbongo, Nazoya Londres, voilà. On fait sa mise en garde à tous les journalistes. Otia tchoko te, kozala monene te, kozala molai mpe te, zala mwa katikati. Neti ba Pacho RFI, neti ba Frida House, Smoke, no Smoke. Smoke! Smoke! Masa oyebi W check babino nde bato bokoexplike bakosa bakosantiri na Londres po bino boza bakolo mpena London wana bokwafaka yango. Ike Kuba père de Chimène en Grèce. Smoke. Kilo. Plus kilo donc. Bata trop. Alors Joe Modango Pichu Mbombo de Bruxelles, Pichu Mbombo, napesi bana no mbote. Rebecca na Cédric Mbombo bango tout carré quoi. Yo bika Pacho RFI, Megi London donc mwana muteketa donc mwana mu gentil donc ba chéri toi kitoko Bella Bella Zamunda yebi nanu ntsongo grand pote mère yo nde quoi donc zala posé. Ozala mwa palpite likolo te. Solaka na pe na nga bato bazala na mikolo Charles Mbongo Sele Masamba. Ba Gauthier Mascotte le seul antenne molayi. Eza te producteur, oza na kara bien te. Oza na pala bien te. Olataka bien te, toboyi biloko wana. Oza producteur, aspect ya bien, tendance ya bien. Jess Bobwando na Bruxelles yo yebi, Annie Dembo Tabu Fatou, Annie Dembo Gisèle Nzinga, Bobette Tomba yo yebi, Biche Tomba yo yebi, Pacho yo yebi Nazali. Pe na remercier mingi mingi na bana poto tozalaka na Beach place tosalaka vraiment tout le matin. Eza bokasite toujours ya bana Kin po basala toujours balongola mwa chômage na Congo. Moto na bango yango oyo omona yebi. C'est bien moi désolé fut le véritable ndeke ndeke na mala ndenge na Naboya misala mabe, nalingi te nayoka. Nakobi nakolelaka nga Papa Bosaga, le plus awa grand belo monsieur. rango eh, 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 eh. Awa Papa yokwesi ebela Bob Miami Ngabi na so na Santo. nzela nyonso yoleki. Eh, Bayeba boutique banzi Bozo na banyati Super na Lewa. banyati nzoka kolela na yo Jeune Makwa, rango le grand eh. pétrolier. Banyati nzoka mawa na yo wabelo. Niche Luka, Gloire Kendi Nice. Chaque na Lambert de Paris. Giordano Da, le grand Aranjo, Alain Mimbolo. Apocalypse 22, chez Kamba. Balati kitoko epai ya tantine Mark Mansanga lutte contre Ngwanzu. Epai nakenga oyo nasali na pasi mpe epai otikali ozali se kolela lokola kenga yamba nazanga motema e yo mikosi mwana mwasi nakozanga ba boni. Tonton Mbaki. Ntongo na pokwa nazali Non. se na amour. Le coordonnateur. Amour ekoma yanga sikakisa mangwele na misisa ebotola ngai esika ya makila na balabala ekomisa ngai matokamba ya leta ngai nazuwa bolingo na mipakola na nzoto na ngai soki ezalaki langi ya pele baseka ngai na bato ata Charles nakosimba Mouché kiki Mvula, nakokoma mbongo eza na kombo bakolo na na yo na nsima mabele mikeko nakosala nde elongi na yo ngai nakoma ploye ya kompani ya Ekotikali mwana mama Liongo la prêtresse. Edingwe moto na ngenge maître tel le kilomètre eh, mazo mazo. Nabandeli lisusu kolelaka yo eh. Nabandeli lisusu babletenga awa belo. Blaise Kusu. Lokola buji ye Naleliki na suka ye. Lokola lilala ye. Misapi nini efini ngai. Michel Mwanda ya Bruno na Canal. Ngai lepoke chante mawa leki adane. Ouais. Mwana ya mama bibe. Héros Bansende, Lisi Bansende, Balek ya Prince Oh, Bansende, yaya na Dorcas Nancy. Bansende. Wabelo wabelo. Jeune femme d'affaires à Tchango, Marguerite. Ya molai nanga menise nanga seyo fosoyer nanga seyo. Bijou Mamba Motema Leonie na Hollande. Nasi nandima bapesa heritage na nga. Colonel Elvis, Major Douglas. Heritage yo na mokili oyo nakokowela mbongo bomema ezali nyonso oyo ekitisaka mitema ebwanga aloba ndiama na onanga seyo. Ya Djemere le Tarmaké Poso Poso, Patience Matenda. Mère Océan, Romaine Moussei, Tonton Panzu nous y sommes. Oka, oka. Amour na yo sentimentale. Et Mafé Kao, et l'enfant. Amour na yo palpitation. Davis Rivers AKGB. Mwana mamanga. Yaya Elengi Marie Kenzi. Les célèbre omoni ndenge bazolela wabelo. Afinza au matériau durable. Brasa bayebi yangwe bolingo eza mpona Général moto. Dabira na Brazzaville, papa na Ntusu Ah, Dabira. eh. Loki, gloire dominaire. Nabalanga na kwa nzambe nayambaka nanga moto nyonso tu mosumuki to mosantu. Roger Canis, Mama mama ngai mwana na yo e nazoyeba. Ema Elena Wenze na Utambotama na ngai opesanga konsine moko e na lavi liboso na resi nasenga bokasi na yau na ntongo liboso akolamuka matondise na yau ishala ebwa musa e nalingi wabelo na profite na tere te nalingi yo papa. Zulu na Mboloko boyoka Ange Manda, triple Olingi bango. bolingo esiportaka nango te nasala nyonso mpona yo Germain Kikoma. Ba japonais na oni. Mituni wabelo rango. Ça, c'était my palais. Oh, Chikase wabelo. Ntango osimbaka nga nayokaka cintokwe ndenge olobaka nga basanti joi. Ntango oshimbaka nga nayokaka munjenju na Kiboba. buketi loketo na yo elektronike koleka kutu vibration ya telefone nakangi po deja lwa kota te. Tondo basi mokonzi ya baambala kamba mokoso tonton plano. D'acier la qualité mbemba maître sango mbongo likofi na mbuma roba mosi tapi cercueil staff ngwanzu dj wali Peki Kanda le géant de Lifulu ya deja no mvula kali l'immortel Pika ya Zigi Muyamba moto oyo bapima molai aza ndambo te aza mpe na pema mokuse te. Onga nalela docteur de cheki motema patience kufunda Na la HA service ya mbongo. nga naleli naza na ngambo Papi Massa. nazalanga na bosumba te ondumba ya Mtakatifu solo Cécile. ezali epai ya file akanga liyanga libunu ngolo mbisi nyonso se kosangisa ntango oshimbakanga. Christian Ilaka Keni Mbela ndenge olobakanga ehe basanti joi ntango oshimbakanga nayokaka munjenzu na bunketi loketo ya mama elektronike. Mami Matondo Dede Lomboto C'est bien moi désolé fut le véritable ndeke na bima na ndenge na nga sans Beaucoup, amis fidèles de l'émission Top Music de Pacho RFI. En fait, nous sommes toujours en direct de la répétition de Koffi Olomide. Là où nous sommes venus voir l'artiste du moment, c'est J3. Cette fois, champion Bakunga, et so, na biso na biso ebakisa misusu. Galliano élégant, élégant mon sport Sarkozy, Galliano élégant. Omonaka déjà. Nayebi te J3 na quartier latin santé eza ndenge nini? Ouais, tranquille vraiment, ndeko na nga Pacho RFI na kosa yo te. C'est-à-dire pour le moment mpena donc à l'aise ya kosakana te. Nayebi te sikoyo na bord ezanga kombo. Est ce que oyembi bakombe bavoko? Bavoko oyo eza nango mingi te, eza nango ebele te. Nayaki nanga mpe na retard, mais lokola ngai nazalaka toujours présent ata na donc naza lokola mwa omniprésent, mwa diminicote, nazwaki mwa espace kaka quoi. Ntango boko ebima awa bakoyoka yango. Problème eza kaka nde bamélange badisque dur wana oyo nabeta na mikili na oyo nakobeta awa bakangisa yango. Donc bayebisa nga oyo ya nde awa ezopesa mwa complication, mais nayebi ke ebonga kaka quoi. Batika bache wana bakangisa yango mpo le 14 ekomokoma déjà quoi, voilà. Nayebi te J3 Galano, tout ça tout le monde le sait, tolandaki na TV osali badéclaration ke na ntango ozalaki liboso na ndenge komi mpa Kofi ke na orchestre wana ipare bavivaka na nsima ya balotre la eza nini? Te, wana eza mama ba 2007 selekaki wana, temps ya boulot, temps ya travail. Donc ça, moi rappel kaka na émission nyonso wana obetaka na émission na nga te. Voilà, donc moto nyonso akoli déjà. Nga na viva bien na vie na nga igwe, mais ntango mosusu kaka vie nde ya perdre confiance, koyokayoka ya bayuma ya bajaloux ya bacontre molema. Est ce que abetaka mpena grand frère na ya solo? Hein? Est ce que abetaka mpena grand frère na menasaki ye mpena? Te, mais bato bamona yango ke bakanga ya notage na la samba. Baimage ezali baconfrère no Marius aza nango wana, baimage wana ndenge bano interroge grand frère eza nango le passé. Donc nga mona ayaka mpona sauver vie na nga. Mais osalaka éducation mpe bamario mpe bazali na orchestre. Te, wana wana nango banzembo bapapa Lwambo bayemba, c'est tout quoi. Nayebi te J3 lelo na bord ezanga nkombo ya Koffi Olomide, est-ce Koffi Olomide apesi yo confiance oyo apesaka bafali na bafere? Te, donc nga nazwi confiance oyo ya Galliano nde nazalaki J3, nde nazalaka kaka toujours J3, nde nazalaka toujours Gianfranco. Vi amonaki ke lokola bakulutu oyo nazalaka na bango liboso babatisaka nga toujours na nkombo babilamba. Et puis babilamba ya pamba pamba te. Sarkozy Mopar amonaki petit aza na bavaleur na ye moko boye na kati. Fo napesa ye Galiano élégant, nabakisi likolo bakombo wana mpo mikolo oyo Galiano moto ezolatama trop, tozotali na bangwanzu ezosala yango trop, ata na bamarché central ezosalama trop. Bato ba haute couture mpe ezali ya bagriffe ya cct quoi. Et puis so otali mpena bien ya oyo Mopa azobeta na esalami te. Et puis Mopa azosomba yango tellement cher, tellement mpe nga mpe azwaki nga na valeur wana ya cher wana, yango abatize nga. Elobeli change kaka. Te, mais soki ofandi na nkoi, okomi nkoi ti. Nayebi te, olingi Nzambe te? Ah, nalingaka Nzambe déjà. Nayebi te, J3 Fumo Mandinga, 7 fois 7 fois Mandinga. Sesere, olingi Nzambe te, donc olingi Nzambe te. Nayebi te. Veli nde toza bosiko Sarkozy Mopao. Oza maison mère, omoni kaka oza maison mère. Ali so ofandi na Mopao. Quand même reconnaissance à Werrason ezala. Mais wana vie na ngai igwe, c'est-à-dire ka vie même taka vie. Donc depuis bamusique na biso ebanda, histoire ya bakora ebanda, donc président amemaka deux chanteurs et puis baya na trophée, eza igwe, ozo comprendre? Ondimi ye lelo? Nandimaka ye depuis mpe nakondimaka ye toujours. Mais naosentir yo osala orchestre osimba mpo oza na makila wana leader na chance. Merci vraiment, ndeko nango, Nzambe akumba. Nayebisaki mpe bamisi ebele, sosali mpena disque ekosimba, mais na nga na nga vision Nzambe apesi nga lelo, sosala orchestre esimba. Mais ekosimba, mais toza toujours pembeni na Mopao, tozwa aura wana po vie omoni vie na biso Sarkozy. Mpo na nga, na nga na vision na namona ye lowa Lwambo. Mo depuis Lwambo akenda ti lelo, balobaka kaka o na Congo eza chantier, bamusicien baza ebele. Mais depuis tozalaka na Papa Wemba, tozalaka na Papa Wemba na mosusu na bima te, ata demi Papa Wemba na tomona ye te oyo asalama Papa Wemba asala. Depuis mpe tozalaka na Sarkozy Mopao oyo asala makambo nyonso, babanda bazénith, babercy, banini, ti lelo mutu nano ba 4 kora na soirée moko, ti lelo mutu nano amonana te. Eloka mpe tozalaka na Papa Lwambo, depuis akenda ti lelo moto aza te. Mais nayeba lelo na boko ezanga. Mpona bamaster, bamaster nayebiki, bamaster ebele nayoki na bafuiti banini, bancien collègue banini batomboki banini basalaka badisque, bamo répété na bakuzu, bozala pressé te, eloba motonkole. Donc c'est-à-dire bozala malemi. Otangatanga bakombo na bango neti nani? Po sele oyo déjà patron. Sele wana frère na nga, ayebi na temps na ekoki. Bill Clinton patron. Temps na ekokaki déjà. Fally patron. Temps na ekoki. Ferre patron. Temps na ye yango oyo. Bongo Ritie? Temps na ye nene ekoki te. Kakol? Fa wana pembe na igwe ti. Kakol? Fa azala pembe na igwe, azwa formation. O Lacoste? Temps esekoka. Bongo Emilia? Temps ekoka depuis so bato natangi bato. Bongo Achani? Te, fa azala pembe na igwe, azwa na encadrement. Mais nayebi te, J3, selon yo. We azala na pembe na igwe, azwa encadrement, formation na esili te. Maison mère epesa mise en disponibilité mpe yo moko olongwa yo moko? Te, nga déjà na balongolaki nga te, babengana nga mpe te, mais bayebisanga nde oyo alingi akende, akende. Donc na fanatique. Baotala, babengana nga te, balongolanga mpe te. Yango yemba, yango yemba euti epa na ye kaka. Voilà. Euti kaka pa na bango. Voilà, moi vocal wana ezalaka mpena ke ma yoza fololo rosa na nga, nasopelaka yo mai ntongo pokwa na bobangi yo nzuluka. Biomba te vraiment. Bolingo nga na te, nasala na vocal ndenge ezalaka biomba mare na nga. Vraiment nayebi te. Donc wana kotya mare mare, c'est-à-dire oyo okabola jamais mama na mwana yo, atolobi ndenge na bobangi yo nzuluka, bolingo nga na yo, bolingo ya transparence. Soki olingi tokabwana, mabe euti epa na yo, na nga te, na nga te. Mabe euti kaka mpa na ye na yo te? Mabe euti mpa bakulutu awa. Nayebi te. Tobondelaka musicien te. Oyo alingi akende, porte eza kofungwama, akokende. Lelo J3. Natalaki ke na sous-sol nayemba te, na world nayemba te, na album na biso oyo baalbum ya bamusicien fe nazwa bavocaux ebele, nazwaka solo moko na nzembo Mogratana, et puis alongwa na ye, balongola nzembo. À part na nzembo na nga meilleure chanson ya album wana oyo elingaki ebima Paradis, mais namonaki ke respect eza te. Tokoyoka mwa extrait. Paradis ekosilaka jamais, mpo Paradis tozela yango kaka depuis okenda na yo. E paradis na misalelaka na bolingo na yo ebongo na lifelo mabele na mituninga moko e soki libabe te o mpo bahistoire d'amour na nga esukaka kaka boye tragique malokola Alain Delon na bafilme na ye. Nga mpe basuka balove na ngai ezalaka kaka nga nawe na bolingo na mituni. Nzambe, mpona nini kaka ngai ye? Mpona nini kaka ngai ye? Kaka ngai ye, kaka ngai, toujours nalelaka l'amour. Kaka ngai ye, kaka ngai ye, toujours nabondelaka l'amour. Merci beaucoup na bandeko to balandi. Marge bima te, mais Werrason nayebi ke abombeli yo. Album na biso wana oyo elingaka Temps présent. Wana série ezalaka Affection. Affection, non, Temps présent te. Série ezalaka Affection. Na poto oyo, mais Wera abi Temps présent. Kasi wana oyo ntango Paradis elongo ti. Donc wana nga nabi ke Paradis ezalaka nzembo ya album wana ntango ezalaka Affection, mais lokola elongwa déjà Affection, Paradis mpe elongwa. Donc bachance ebele na bamaster tout oyo baza wana. Nayebi ke Point Carré mpe ezali, ata Paradis ekei, mais Point Carré ezali. Le Bogar. Wana frère, non, non, Florent mpena. Papi Kakol, frère no te, Papi Kakol. Wana vie na ngai, vie mpena. Donc depuis bakibinda banini wa biso toke ntiki ekibinda obeta déjà. Wera na Maison Mère, soko chrétien Maison Mère ezaka makasi na couloir. Na chrétien ngo place ngai na mwana Maison Mère depuis na chrétien ngo na batie oyo elongi ya koi te. Kochrétien na kochrétien na koloba vérité eza eloko moko. So nabi ke aza vie na ngai. Olati elengi ya dragon te po un jour oyemba ngo na nzembo? Elongo dragon ndeni nzemba mwana te. Toyebi ke so oza moto ya dragon, fo msu mpe olongo mpo oza. Biso tozala na le roi de la forêt, azalaka dragon te, azalaka le roi de la forêt, donc igwe. Tobanga mwasi na pale akobanga vraiment tongo bongo komi elonga dragon. Pamba wana mama pamba pamba, donc oyo ozaka 7 fois, 7 fois champion. Pamba oyo ke donc 7 fois champion. Otamoni vie aza na libota na bango, frère Patrice Mwe Mosoku, peut-être na mamba Nzambe, do bakosela ve makambo te. Donc oyo bayemba basala erreur. Nayebi te so basala berere, faut tuna bango moko bayab na mission na. Mais nayebi ke vieux ana famille moko bata Nzambe baleki trop, bavie Niko Bakongo, oncle banini Mampata, surtout mère CDJ. Mère Santa te. Moto ya mère Santa. Nabi Mampata CDJ na apôtre Malombe, toujours baprière, donc bakosaka makambo te quoi. Vie aza nde muta. J3 lelo na émission Patu RFI, bandeko to bakolanda album ya Kofi kobima. Est ce que na Kofi na quartier la toza na contrat ya combien de mbula? Ah, mon contrat ya combien de mbula? Mais ntango nazalaka na bagroupe wana, otuna nga okolongwa mokolo nini te. Sadi naza na contrat ya quartier la te, zani na signa mpena contrat, donc signature na nga na bic ezala mpena. C'est-à-dire mokolo contrat, donc moi so contrat mo po normalement ndenge mokonzi ayebisaka nga mokolo naosine contrat, alors bino bato ba Maison Mère vraiment nayebi te. C'est-à-dire il faut ningo résilier contrat, faut ça na la moitié ya contrat. C'est-à-dire so naleki da la moitié ya contrat. Po Kofi asalanga rappel moko, bayebisanga Pacho RFI jour na nemsa attentat, baleader moko ya clan Wenge ayangwa 2 jours na me na Quartier Latin. Nangi moko confirmé, leader moko ya maison ya leader moko ya Wenge aya 2 jours na Quartier Latin. Nangi moko confirmé. Leader moko ya Wenge, bawenge ya ebele, baleader mpe baomi ebele. Bamanda Chante, leader ya Wenge Référence, Marie Paul, leader ya El Paris. Leader moko Kofi atia mo po oyo kombo kotanga. Forêt, leader ya Maison Mère. Leader Kofi atia mwa. Leader ya BCBG, Tata Mobich, vie na nga Talou Bwange, le grand sapeur de tous les musiciens congolais. Osala suspension. Ah, leader ya Tonia Tonia. Nayebi te so Wenge mosusu nabosani. Aime Bwanga, leader ya Wenge. Yo confirme nga lelo ke leader wana oyo Kofi atia po. Na tanta déjà nga nazala nano na ndako na biso, nakenda bantiki na nga na tanta wana ba 98, banini, ba 80. Zala te. Nazala te. Wafala tuna GG Fula Mambo. Ah, nave modogo botekole na eya lindelela likondi protège et puis oncle Rese aoyebisa yo makambo wana. Ndenge nayeba lelo na album ya Kofi, album du patron, bavocaux na est ce que frappé 2008? Nga naza chanteur oyo bandima na premier tour. C'est-à-dire zwanga mpena bien cameraman quoi. Pas au deuxième tour. Donc nga naza chanteur oyo bandima ye, donc bavote ye na premier tour. Zo comprendre, naza chanteur deuxième voix oyo abima te, babimisi ye, bafuli, esimbi te, bafuli, ezosimba kaka te. Naza wana te. Nga nabima na tonia tonia ndako ya bolingo, totongaka fidélité, toi Mbalumumba ye fidélité, toi mama Biomba o nani apesi yo koleka Bubuya Jordan Musoko ye nani apesi yo koleka Bubuya Docteur Musungu Polo Kasembele Patrick Mimbongo Loris la Congolaise. C'est-à-dire bina filet, batiaka penalty, batiaka ballon na carré, eningisa filet. Ringa naza chanteur ya pamba pamba te. Oke o salaka, tala kaka ke bapesa nasala basolo, bavocaux ebele, bakatakata ngo nde basasaka mbila. Mais na nzembo moko kaka bela kufle boyoka, et puis na nzembo ya Wabe Lorango utalobi na pokwa nayokaki mongongo na yo susu ya yambo ya tongolelaki oza lisusu te. Espéré bapinga cameraman international oyo toconfirme na bafana bafana na émission Pacho Top Musique, Gauthier Mascotte, le seul salon José Mampuya. Idéal, l'homme idéal, Gauthier Mascotte. Donc mikilisto ata mwana bavoiture ya minene na bavoiture ya bato ya bamoyen quoi. Gauthier Mascotte vie na nga depuis ayebi. Et puis nabosani te mare na nga oyo bolobaka lobaka te, salon José Mampuya ya biso. So olandi na passeport mona bakoma Mimbongo Mampuya. So otali mpe boma oyo Charles Mampuya azalaka. So otali mpe bio mona tonton manager Mampuya azala, tantine Guani azalaka, donc Tantine Guani, ba staff toujours bazalaka. Donc na Londres wana, donc Pascal Chiyoka, Pascal Chiyoka azali, Olivier Belezika, hein? Oncle na ngai, hein? Alphonse, hein? Nzenza. Alphonse Nzeza. Nzenza, Alphonse Nzenza, Alphonse Nzenza. Prêtre. Donc voilà, Londres mpena, donc ya kolala Londres mpena elala. Donc nga mpena, donc bambete ebele ebele, banini, basere tu ya Londres, bangele moswahili, banini banini. Baletisaki siona nanu nzongo. Bani baniki ntiona, bananu nzongo, balisi, banini banini. Balili Mayabo. Balili Mayabo, sere na biso ya kitoko wana, basante bani. Lili Mayabo si mwa mbote. Soki toke na Suisse sikoyo, na Suisse ba Richman. Ba Richman, Hans Florenziala, Willi Mayele, ba Junior Kisasi, Mayele Kina. Bamayele Kina, bafiston Ndoi, fiston Malula, bato ebele ebele, bato ebele. Donc bavie na nga nabosani te. Toke na Paris sikoyo. Producteur nabosani te, bavie na nga tout. Producteur na biso mpe nabosani te, malgré kombo ekimi, mais ozanga pire vie. Suisse kaka. Na Suisse kaka. Et puis nabosani te oncle na nga moko Junior Kisasi. Na Suisse. Mare na Suisse wana kaka. Et puis na Akim Prince de Lausanne. Akim Prince de Lausanne. Jet Set, nabosani te. Puis G8 na côté wana, kota ba Genève, G8, ba Francis Mbala, ba Francis Mbala, bapompo bilamba bino, batrésor ngando bino, tu wana. Apeti ya Chelsea. Ebele ebele. Donc Paris déjà mboka tovandaka, Paris mboka tovanda libela depuis ba 2001, ntango tokomaka poto mbala liboso. Mponga nakoma poto na 2001. Bayebi na poto te. 2001 na poto, bafranc, bafranc français, bafranc belge ezalaka déjà, mais bato ebele bayekaka poto na sera euro. Sera tona tona kaka sika tata. Bato ebele. Chéri te, bakolinga barumba tata mikolo. Ah, wana mpe na ngai, wana mpe na ngai wana bafie mpena. Donc nakobosana te. Donc Suisse. Déjà mama katika ye nondimi bango kaka te. Ah, katika ye nayoka mpena. Omoni vie na ngai talubwange ezaka erreur kaka mpo bavie bayokaka te, bavie bayokaka te. Nayebisaka vie eyoka, vie ayokaka te. Moni nde komi lelo, mais donc bairene simakine adi moko te quoi. Nayebi te cette fois champion bakunga Galiano, Galiano élégant, nayebi te sikoyo lelo. Mwana muteketa fa bandela kombo mopao Sarkozy apesi Galiano élégant, esalanga mpe mwa genre. Galiano cette fois, cette fois te, Galiano élégant oyo ekuta azanga nde baconquérant malgré bafitole, bajaloux, banini banini. Bacontre molemba. Basa bambri bambri bambri. Basimbami kaka loba fe nanga joka lobaka basimbami. Malgré lelo mo barepo banini. Ah, vraiment non nzambe akumbama nzambe akumbama ah, nzambe akumbami vraiment mais na boro ezanga kombo tokata mwa moke te tamo esira boro ezanga kombo boro ezanga kombo sadi nalobi ke bo album du patron bino mo boyokaki non que demande le peuple le peuple demande l'album du patron bor ezanga kombo l'album sana on a bino te oh. c'est question on a bino te oh, bon question baposaki yo bon baposaki yo ye ye caméra grand caméraman na biso na bakolo nga ça déjà mais biso tout ba peuple ya Congo donc que demande le peuple le peuple demande l'album du patron bor ezanga kombo réponse à peuple bon yo réponse na yo yo question ya yo kasi réponse ya ba peuple biso ba peuple ba répondre déjà et c'est ça problème eza problème te ozaleki yo nde akrame papa fololo le grand mopao sarkozy ozalaka songa mbeli bafinga yo mwa mingi eske mabe bamonaka na yo bato balandaka ngo vraiment te eske yo moto baka yezu na kuruzu te eske yo moto botolaki mbangu mbisi ye te eske eske soki bayembi mabe fote na yo te yo papa didi na del piero ozalaka richesse africaine non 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 batika yo non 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 papa roki nini bambote na bana paris bana mbote nanu na petit mopa au grand maes nzoto na nzoto corps à corps père père donc père père à deux bana donc père Marcandino Olivier mobala mama Monti courage et puis et aussi mba quoi et puis Jomo Kika Spey Kika Spey famille déjà donc mon bébé Ike Kuba père de Chimène anglaise oh, ebele ba famille pena quoi ba Londres Pichu Mbombo Pichu Mbombo ba Dom Muzamba ba tutu wana donc euh, ba ba Richard Sakala ba ba maître fer na masina ba tutu et puis Sans toi, watisa moteur eske nakokoma iyebela ata ya bolembi mobali ya mama angele mosele nabosani te donc euh, bato tu balinga nga mama biyomba déjà kanga mokonzi donc mare nanga mokonzi ya bamare tout ya congo comprendre ah donc merci beaucoup na bandeko to balandaki interview na biso euh, bafana bafana people tout, tout le monde le sait euh, je salue Anita Mavita euh, Adam Chipai Roger Zonani Tony Gracia et tout le monde Gilles Wakabamba le coordonnateur Gabi Congolo Faustin Kalo Monyomba Bonnie Chibang de Paris Willy Kabamba Motema maman Agnès Charles Mbongo contre Mbongo Golf Mbala Gisèle Chibwa na Manchester couloir na boîte samedi de nuit ndimami na Manchester mpe na remercie mingi mingi na nanu nzongo yo nde mare grand prêtre mare mike vremba yo nde maria nzesa api evala eau potable tozonga na régie na permission ya rose sonani rose sonani rose sonani rose sonani Bonjour et merci d'être avec nous. Aujourd'hui, vous allez découvrir un groupe. En fait, ce groupe s'appelle DLF The Movement. Et dans ce groupe, vous allez découvrir beaucoup de personnes que vous aimez bien, que vous avez vues au travers des clips. Alors, il y a Smokey, Smokey là, il y a Trace B, il y a Lo aussi, il y a Creepa Playboy de Playboy, il y a Kelishia aka Respect. Alors, sans plus tarder, déjà, je vais passer à, à, la présentation de tout le monde. Ils vont vous parler de leur clip, de leur prochain album et pourquoi pas de leur projet d'avenir. Donc, euh, voilà, c'est parti. Bonjour Smokey. Bonjour Alésia. Alors, euh, pour, pour un rappel, Smokey Aza, leader ya mouvement, DLF de mouvement. Mais euh, okoki plus ko parler biso na rôle na yo comment o exercer yango na kati ya mouvement. Bon, yobi kaka mambo ya leader nga professeur quoi comprendre leader na maka kaka mpo soki okokamba mwa bato babengaka leader mm. mais nga soki nga professeur ya df de movement nde obengaka leader mais nalinga babengaka professeur quoi oza professeur est ce que olakisaka bato ndeni bakoyemba eloni baosala professeur pourquoi ouais ndenge mpena neti ndenge mpena mpo moto aza na kati ya mouvement to oyo ayembaka donc ayebi da koyemba comprendre nga asalaka encadrement banini nini tokokumbela makambo yango kua ba idéologie banini kua yango nanga mpena. Babi koyemba ezokipe te, ezopona nango ozala jeune o papa o mwana moke bebe okoyemba na yo. Babi soki oza na mbongo, oza oza prêt ami na makambo nyonso tu koproduire mutu kita na Congo, ba grand musicien baa na Congo. Donc ndeti na minute so na Congo babimisi Orly 5 donc orchestre moko ebimi na Congo grave bazoyemba baotala te bana ba voix moko ya mystique ba premier voix na likolo wana baleki tous les vieux na nga oyo nyonso to bayemba bato ba jeune garçon baleki bango groupe na bango eza, eza na Congo donc nde eza kotona ba image na bango tokotiela bino bino bato bolela masolo oyo ba vieux na nga nyonso tout oyo bana kati ya Tottenham na couloir ba gros bisous John Ngela manager Fave Plongo na lila bino trop Toujours bozalaka kaka mpo na biso na Bafana Bafana first class ba image kitoko. Sima na nga boza komona ezali Oli 5 president oyo aza na impact na Kin. Bana poto nayebi ke esi bomona dejà ba bilili na ye boyokaki ba ekomi pa Suza Onienze. Alors president bonjour. Bonjour Patsho RFI. Oui en fait VIP ezo evoluer ndenge pona 2008. Mwana muteketa. Ouais. Obanga libanga na nzembo préfet de discipline. Les jeunes journalistes préfet de discipline. Ouais. Te VIP ça va hein? Ça va tobimisaki déjà générique na biso wana yaki avant goût. Et puis kala te bazozwa wana yaki gauche. Droite ekobima babulaki générique evide mais bazozwa sous deuxième générique na non, mais non, non. Mais générique eza déjà eza déjà un impact. Mambo evidaki te wana yaki tobetaki yango kaka bato ba comprendre. Bazozwa sous deuxième wana ali deuxième prise prise du pouvoir générique wana. Mira Esa na kati ya Shelfried motema ya mama na Rit Mira Esa mama na Rit na mama mama leka JB Mpiana kombo ne mama Agnès na na Shelfried bino boyebi en fait euh, parlez-nous quand même VIP euh, depuis osala orchestre na yo ozo sentir que bozo progresser ou bien bozo reculer. Talaka jeune mouvement boye bobeti plan na bino baomona clip bana Londres ya Paris ya Bruxelles clip napesi dejà ye moko prefet de discipline Apocalypse Bela na Etats-Unis alela mabe le grand sénateur. Eh, donc bango ba juger boulot koloba loba faux ba juger boulot ya generique wana epuis nga na obeta sur mwa dimi awa bayoka pe timbre bango ba juger. Alors pour sentir que eza yo président oli 5 sala bango mwa ba chéri to ya bilengi tu na émission ya Patsho. Nasepelaka mingi mingi nabanda nano na eloko ya grand pretre Madilu système via oti kotika biso mbala moko na banzela wana nakoti mpe epai nga nalalelaka mobali akende na mpoto oh, akende koumela oh, akendeki esika ya lisano oyo nini eh, vraiment pourquoi ibi bolingo mama eh, safi ndonga choli na bolingo eh, mama nazangi motambo akokanga yo Olivier eh, sango na ngai ekoma na bamoko yo nanu nakoma te o memanga ata na makanisi la ntema la ntema tokokoma yoyoyo loba biloko ezali erefi hmm? cinquième génération kaka nde nayebisi bana ya mikili ya Londres partout cinquième génération ese ebandi. Pichu Mbombo, Pichu Mbombo, Pichu Mbombo na Bruxelles, do Mozamba, Pichu Mbombo yo yebi. Napesi mbote to na bana na yo Cédric Mbombo na Rebecca Mbombo pe na Patricia Okito na kati ya Bruxelles, momi oyo atambolaka na Cayenne na Bruxelles, momi oyo atambolaka na Cayenne na Bruxelles yo yebi. Ozolela trop Patsho RFI kala mingi te tozala live quoi, tozo développer masolo ya kati. Nanu nzongo naza annoncer bino sikoyo Rami Amisi le boss, le boss. Nazo annoncer bino ki toza na président toza ye moko toza na chef d'orchestre. Abanga chef d'orchestre na bango pa azali waza ye wana chef d'orchestre ya VIP donc bana mikili ya partout ba découvrir pe timbre na ye. Alors la permission ya presse Wazabanga chef d'orchestre bonjour. Bonjour mwana Mutsekela, l'homme de valeur. Non, moi l'homme de valeur. L'homme de valeur. Faut amener la valeur à Bill Gates. En fait 2008 to koti yango na ressentir ndeni. T'es posé quoi, Wazabanga toujours à l'aise. D'ailleurs que ano neza na ba miracle. Ano to kamwisa batu, ano to binisa, to sepelisa batu. Bino banda te na orchestre moko songolo te. Banda na FOP. 00 km donc Wazabanga uta na sachet. Mbala moko VIP chez Oli 5, mbala moko pe nzembu. Mbala moko chef d'orchestre donc toujours fidèle à Oli 5 quoi. Deuxième personnalité. Ouais. Wazabanga po ba sentir que eza yo po Rami Amisi le boss aotala pe biso. Ouais. Sala lelere na nzembo. Mama Biyumba wazabanga azali na ye nabanzaki nakoma bible ya sika natia chapitre oya Safi Ndonga Iberokuka Gibokopolo top model me naleli Adrien Sale yorokata kolela sasa gauzu mawa yoyoyo ngati Merci. C'est la messe de cette émission Top Musique. En fait, Pacho RFI. Oh, Wazabanga, Zong, c'est sous. C'est là, c'est là, faire. Il y a maison mère. Parce que Lelo Wazabanga, 2008, Oyo, bah, découvrir son nini. C'est bon, découvrir moi baptême moi vocal na beti na champ président na Oli 5. Titre na moi séduction te million grand prêtre ça findonga de génération quoi. Bah découvrir Rami Amis ayoki kaka te. Rami Amis aza grand prêtre ako. Nestor Diambwana papa. Oh baby si bolingo ya clavara muchaka ea. Et c'est beau d'être en famille. Je remercie le ciel, je vis en paix. Je forme avec eux un monde parfait. Nous ne manquons pas de blême, ça je sais. Bonjour, bonsoir, petit mascotte, l'homme idéal. Nouvelle nuit sur les na 2008. D'abord, on va bonjour, bonsoir na bato nyonso batalaka émission na biso Bafana Bafana ya Maison Lenox. Ça fait 4 ans tosala émission oyo Bafana Bafana. En tout cas, na osenga na bato nyonso oyo batala yango balemba kotala yango te, batala yango chaque jour parce que eza émission oyo mpona baplay, émission mpona bato ya poto. Puis nazo remercier bango tuka makasi na basoutien nyonso baosalela biso. Lelo tokomi na volume 10 11, donc volume 11 depuis tobanda yango na 2004, donc ça fait au moins 4 ans tosala Bafana Bafana. Donc Maison Lenox existaka yango déjà 9 ans, mais émission Bafana Bafana ça fait 4 ans. Tala kutu lelo eboteli biso so émission mosusu nkombo ya Solola Bien oyo bomona ngo telefone na bachaîne na bino epuis na bandako na bino na batelevizio. En tout cas, nazo remercier bato nyonso ya Maison Lenox. Toza tellement ebele, Maison Lenox eza partout international. Pacho RFI na Kin azosala mosala, Zakari Bonabaso aza na maison. Tokopesa mbote na Adam Tipai, coordinateur na Londres, Badudu azali, Roger Zionani first class, Tony Garcia, donc Anita Mavita, Zizou Zidane, donc bato nyonso baza mwa ebele quoi. Mais merci en tout cas na soutien bozosala oyo eza ya bino, Gauthier Mascotte, producteur ya jeune. Donc oyo nyonso eza mpona lokumu ya mboka na biso kende liboso. Bongo Gauthier Mascotte, tomoni lisusu oyebi biso nini eloko ya sika? Nini oyo eloko ya sika? Carte. Te, bon, omoni bakar ezalaka nango, bakar ezalaka yango tobanda lelo te. Oyo iki na obengo bato na osala ba émission ike kuba na donc kar ezalaka. Oyo eloko nini lisusu oyeli biso? Eza nango X3, mais naboyi nalobela bakar. Kar ezalaka nango po eza nango BMW X3, tolobaka bakar te. Nayebi kaka remerciement na bato ya Lenox na oyo bazosala mpo na ngako. Merci na soutien na bango, merci na ndenge batalaka Bafana Bafana. Bon, balemba kosomba bango te, eza kaka toujours mpona lokumu ya mboka, po koyebaka bato te nini ezoleka na Congo, na Braza, partout ailleurs quoi. Donc c'est ça, Gauthier Mascotte, nalingi bino mingi, nalingi bafani na ngai nyonso mingi oyo Bafana Bafana batala yango. Nga mpe nalingi bino tout mingi quoi. Bamosusu toyebani te bazalaka na Londres, na oyo toyebani, ba bonne année, ba nouvel an 2008 ezala bien mpona bino nyonso, sans oublier bajournaliste ya Kinshasa, bango nyonso. Na remercier bato nyonso batalaka émission Bafana Bafana na Braza. Na remercier papa Firme Tinga na famille Ngu mobimba na Braza. Na remercier baoyo baparent na Kinshasa, papa, mama, bayaya, famille Mabaka mobimba. Donc baami awa batelemaki boza ebele, moi na remercie bino nyonso tu te, mais na remercie mingi na bamusicien oyo baza bapartenaire ya Maison Lenox. Donc tobanda na Celeo, aza moto ya Maison Lenox, aza na contrat na ye, Kabose, Emelia, Ferre, donc bamusicien wana baa na contrat na Maison Lenox, na remercie bango ya trop na mosala bosala na partenariat na bino, donc nabosani bino te. Et puis bajournaliste oyo ba Maison Lenox comme Zakari Bababaswe, Pacho RFI, Raissa, Aisha, Zidane Kula, Doudou, donc wana na kota ba journaliste quoi. Anita Mavita, donc bango nyonso ba merci mingi quoi. Côté ya bureau, James Mokwano, Adam Machipai, c'est ça quoi. Roger Zonani, Tony Garcia. Sans oublier Petit Atinda Batesto, Petit Apalin, Petit Smoky. Ye kota couloir mosu ya mike mike kokanga bafiche ba promotion ebosani epi te na petit atinda bacourier parci par là nike tuba. Donc bino nyonso na temps, merci, merci à toi na kotala émission oyo. Bolemba kotala biso te, Bruxelles, Paris, États-Unis, mboka Apocalypse Bela, yo mpe kuna tobosani yo te, mo Lorenzo na Angola na Rwanda. Merci à toi. Richman Hans Lessel na Suisse, oyo eza simple serviteur na bino Gauthier Mascotte. Donc c'est ça quoi. Botala toujours bafana bafana. Yango nde émission ya ba play, émission ya ba vrai Joe, ya ba vrai momi. Donc mokili mobimba quoi. Toyebi te ke toleki ba émission nyonso, mais qualité quand même na bino moko boyebi quoi. Moyen naloba te oza te, pas de polémique. Na lisolo ya bana Brazza, lisolo ya bana Afrique du Sud. Toyebi ke Maison Lenox etambolaka partout monde entier. Donc ntango nazoloba boye nayebi raison parce que badivini na biso telema partout. En tout cas na osenga na bato nyonso batalaka ba émission na biso okotinue kotala parce que toza ba émission mosusu ya sika ebimi. Solola bien ezaka émission na kati ya Maison Lenox, mais eza à part ya bafana bafana. Yango nazonga na éclaircir koto oyo esolola bien ezali émission ya bino ya sika. Donc tosali mpona to badifficulté nini eza na bandako ya bato, na babalabala, na basociété, na bacompagnie, na kin, na bamabala, na badivorce, c'est ça quoi. Donc bosombaka mpe DVD wana, tokozaka toujours ya Maison Lenox ya Gauthier Mascotte. Donc yango eloko na ngai na éclaircir quand même bafani na biso. Merci ya mingi. Donc soki omoni DVD eza ke kombo solola bien, omona ke Maison Lenox. Donc wana biso kaka toujours mpona to servir bino oyo nouvelle nini ezosala. Yango kaka nazalaki nango ya koloba mpona lelo. Merci ya mingi. En tout cas na remercie bino ya trop partout bozali, na baafrike, na bajobourg, na bavindok, banamibie, bangola, babraza, Gabon. Donc merci à trop Claudia Ngeso, merci à trop na Ramsey Chikai, bozala na Claudia. Merci à trop mpe na bafai na biso boza partout pal boali quoi, na bacanada, na oyo tobenganaka tobosani bakombo. Merci à trop, botaka toujours émission na bino quoi, ya bino simple serviteur Gauthier Mascotte. Donc merci à toi quoi. Tomonani à la prochaine. DVD na bino yango wana botalaka, mais sans oublier les journalistes oyo azocartonne na poto mikolo, Pacho RFI, Pire Petit à parler. Donc c'est bon quoi, comme nous sur la boulot nous bien au secteur. Merci à toi. Ne manquons pas de blême, ça je sais. Nous sommes unis par les sons et pour la vie. Quoi qu'il arrive, on survit. C'est ne rien d'autre que ma famille. Il faut que je dise, à chaque fois que je pleure, ils me consolent. Et dans la joie, ils me soutiennent. Au fond de mon cœur, je remercie Dieu de m'avoir donné une famille. C'est beau d'être en famille. Na sala na idéologie esalama te, boza komona mikili sikoyo na kati ya kini Pacho RFI. Awa toza na maison Mbungu na pont ya idéologie, place bacrane bagrand prêtre bazalaka na mpadi nanga. Bozomona nzela oyo ekei mbota trop pole ngombe, oyebi wana staff ya Vebokul. Nzela oyo ekei Veradrome, nzela oyo eke Veradrome, yango oyo ekei. Omona, oza komona cameraman international, nzela oyo eke tout droit eke magasin Kitambo. Na nsima na nga boza komona roulage akosala bafere na ye, Charles Mbongo contre Mbongo, Charles Mbongo contre Mbongo. Idéologie ekosilaka te mpe ekosila kaka te. Mbote ya trop na bana Bruxelles ya solo bandima ba confirma Annie Dembo Pichu Mbombo de Bruxelles et de Mozamba. Pacho refa aza kolela bino danger. Hein? Pichu Mbombo yo yebi et de Mozamba. Ba staff ya bafana bafana na Bruxelles na ba Agwaya Sam Antoine Nkolo bilele oyo osomaka forme nde na Ligal. Oyo soit disant japonais. Okopaye okopaye costume à 2000 euros te. Oyo nga japonais okotaka sous Ligal te. Tika makelele inutile. Tika Sam Antoine Agwaya a expliquer bino idéologie. Tuna Papi Evala au potable a expliquer bino idéologie. Tuna Guy Pablito. Tuna Papi Papi Masia Masaya. Tuna José Katanga, tuna eh, ba grand pote bandimama toujours ba confirma idéologie na kati ya Hollande. Ah? Tuna Papi Kaba, eh, Papi Kaba le grand Kirikou, tuna ye po ye afandisaka idéologie. Embouteillage ezali na Kin. Embouteillage ya danger ndenge osakana te. Gisèle Tshibwa yebi. En direct de Majesta na staff royal epai ya Golf Mbala boss de boss. Eh? Golf Mbala, Golf Mbala, Golf Mbala idéologie na yo ya boîte awa na Kin tondimi yango. Golf Mbala oza danger, oza danger. Golf Mbala oza danger, oza danger. Golf Mbala Pacho Refa apesi yo mbote ya trop na boîte de nuit awa na Kin baza na besoin baya komona yango na poto. Bana ya poto nazo expliquer bino naza koya Londres frapper tout le vieux ya journaliste. Oyo nga presse écrite. Oyo nga journaliste. Omeko tya libaya refi na nazoleka. Okoza so kure te na Zidane te. Okoza na egogo. Egogo kpan na bwaki na sambeti. José Salah yo yebi mais sikoyo naza kopesa classement ya bato basalaki makambo na 2007 tozo comptant 1 jusqu'à 10 tobandi le premier Koffi Olomide le premier le number one Koffi Olomide aza danger mopao mokonzi patron ba musicien tout ya Congo ameki le premier na 2007 numéro 2 napesi mbote tozo programme Adolphe Dominguez numéro 2 Adolphe Dominguez na album na ye sondage esimbamaki na 2007 eyaki danger Adolphe Dominguez un azobeta ba classement botia mpe ba clip nango Roger Zonani un na mpe ba classement bozotia déjà ba clip nango numéro 3 tozo confirmer Ferre Gola Ferre Gola po album na sens interdit esimbamaki etaki danger sens interdit esimbamaki na ndenge ya idéologie aza numéro 3 un apesi boye botie nzembo Polo Santa ouais ouais mbata trop na délégué oyebi numéro 4 toza kopesa sikoyo epai ya Fally Ipupa DiCaprio Fally droit chemin bon ebina nangi nango mais Fally toyebi te so akomi ne rappeur mpe aza ne musicien congolais Fally Ipupa toyebi te so akomi ne rappeur mpe oza no musicien congolais tozoyeba te euh, numéro 5 numéro 5 tozo confirme bino Lacoste c'est-à-dire Lacoste c'est par là la solution esimbami na ndenge osakana te eza danger bizu ya 2007 se elekaki na 2008 il faut sasa so bizu ya 2008 mpo tozoyeba te mpo bakati kayeni adef asala ya ya génération génération 2008 yango oyo tozozela baconfirme ndenge nazosala émission boye botala plaisir oyo bandoko baotala pacho rfi mpo journaliste ya gaz moto aleki nga na mbanga aza te tous les vieux napesi bango repos bajournaliste ozalaka na bruxelles ozalaka na paris boza na repos bino tout ya kosamba nde ezalaka awa charles mbongo contre mbongo na tottenham yo oyebi josé salai josé salai tala kini ndenge ezalaka plaisir josé salai tala kini ndenge ezalaka plaisir bozomona bino moko Eh, numéro 6 naza koconfirme numéro 6 na confirme papa wemba mpe bokul mpe bokul numéro 6 oza numéro 6 na nzembo na yo ye ete numéro 6 eh, numéro 7 ouais numéro 7 totie ye moko raja kula raja kula album ne danger raja kula aza danger totie numéro 7 raja kula dadi bayaka mbata numéro 8 toza koconfirme ye moko oyebi kaka toza koconfirme Wazekwa Felix Wazekwa totia numéro 8 di. Wazekwa atie bato tout kawa danger na décembre oyo. Wazekwa aza danger. Ouais, alors euh, bana kini numéro hein, numéro 9 na cadre ya idéologie numéro 9 tozotia sikoyo hein, Al Pacino danger. Numéro 9 totia Al Pacino oyo aza na classement oyo te seke na kini asalaki eloko te. Numéro 9 totie Al Pacino, Al Pacino danger. Al Pacino danger. Numéro 9 totie Al Pacino po dio basali na mbana chef awa na kin bandimi yango. Eh, numéro 10. ah, Gauthier Mascotte. Tala plaisir à kin. Tala plaisir. Tala roulage nanga asala musala na kati ya idéologie. Numéro 10. JP Nyama Nyama Tefe Nguma. Koko Koko Coxon yo yebi. Ah, na kati ya idéologie. Alors sikoyo tokotala nini? Numéro 10 aza nani? Ah, oza nani? Numéro 10 aza nani? Numéro 10. Numéro 10 aza nani? Botala nzela, botala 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 nzela, botala nzela, botala nzela, botala nzela nde bambouteillage ekoti. Botala nzela ndenge bambouteillage ekoti. André Kimbuta le gouverneur. Botala ndenge atie ordre na mboka André Kimbuta gouverneur. Botala ndenge président Vital Kamerhe ayaka afandaka na, na parlement na Mible Sita Makude bazo développer. Eh, président Vital Kamerhe afandi na parlement na Mible Sita Makude bazo développer. Mbala moko mpe bazo programmer bino numéro 10. Mible Sita Makude baza danger. Agwaya Sama Ntono aza danger. Roland Chambo oza danger, juif noir. Numéro 10 tokotya nani? Ah, mon colonel Kaska Songo mbote ya trop. Ah, mon général Raus na opesa mbote ya trop lier bakini. Pacho RFI aza kolela mabe aza kotoka na ndenge na ndenge mosala ti. So nazo toka boye bata pa na boulot. Mpo na bafana bafana bozwa yango na ndenge osakana te. Mpo RFI asakananaka te. Nakoya mikili wana mingi ozokima. Mpo na moni bozosakana. Mon colonel Kibonge, Fiston Kibonge yo yebi. Mon général Jerome yo yebi mota trop RFI azopesa toujours. Mais numéro 10 ah numéro 10 eh. Numéro 10 totie Roger Zonani. Numéro 10 Roger Zonani mpo totali na ba clip aza danger. Na koyemba aza danger. Na komonte danger. Na ba qualité ba image aza danger. Botala 780 eye ko embrouiller circulation. Toyebi te mpo na Londres est-ce etambolaka susu na Londres toyebi te. So 780 na Londres etambolaka. Mais mpo na lelo toprogramele bino numéro 10 Roger Zonani. Sikoyo nafandisa ba staff na ngai en direct de Mputu-ville. To changer décor na permission ya Tony Gracia na Gode Yamba na Apocalypse ya Bela. Apocalypse ya Bela azobenga te staff le Millennium. Koko Arafat, président Williams. Koko Arafat, Angèle Muswahili Makizembe, la piquante. Aloïse Kisunga, prêtre, oza danger. Po Londres wana eza eza ba prêtre, eza na bakolo nango Londres. Londres eza na bakolo nango. France eza pe na bakolo nango. Bruxelles pe eza na bakolo nango. Bakolo Bruxelles eza ba gwaya sama Antoine. Oyo andima ba journaliste ya solo noko ba pacho RFI. Ba journaliste baza ebele na Bruxelles bokomi mikolo napesi bino pension. Journaliste faut azala aspect, faut azala faut azala libumu te, azala pembe te. Faut azala azala beauté naturelle. Bon, condition napesi bino ba journaliste ya poto. Bobette yo yebi, Bibiche Tomba yo yebi, Bobette Makaya, madame ya poto. Freddy Kalombo de Liverpool, motema ya yo yebi kaka. Motema na yo wana kaka. Mira Esa, mama na Ritz. Na Shelfried, Mira Esa, mama na Ritz. Mama Leka Jibe Mpiana, mama Agnès. José Salai, contrôler bango na aéroport. Gauthier Mascotte, yebisa Charles Mbongo a changer, a changer nani? A changer Clover de Londres. Yo, yebisa Charles Mbongo a changer Laurent Lorenzo. Nano esalama te bakomisi nga mibale. Oyo eza magie ya Matadi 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 Kibala ou bien magie ya Roger Zonani. Oyo eza magie ya Matadi Kibala ou bien ya Roger Zonani. Depuis nasala émission na Matadi Kibala, ba journaliste ebele baza kobanga, ba musicien ebele baza kobanga. Bokende kosigner ba chaleur. Est-ce que nga natinda bino kosigner bino kosigner chaleur? C'est quoi? Hein? Est-ce que nga natindaki yo kosigner chaleur? Est-ce que etali nga? Hein? C'est quoi? Qu'est-ce que cela veut dire? Hein? Yo osiliki obengi mascotte na Bruxelles mpo kayebisa ke RFL eleka sino bafanafana te. Omoni koza jaloux? Tala, Miblo, ozongi Samanton. Bozotika kaka journaliste na Bruxelles abengaka mascotte ayebisa ke balongola Fatshi na bafana. Tandis que yo sokoli, hein? Yo tata oyo, yo tata oyo. Nazo ba eza nini nanga? Yo tata oyo. Na mbula oyo, oyo siècle ya sika. Oko changer te. Mais na changer décor, na expliquer bino place tozali bien bien. Toleka. Merci beaucoup bana ya poto, merci beaucoup botalaka toujours Pacho RFI to changer décoration. Sikoyo naza kofandisa sikoyo ba staff privé ya Pacho RFI oyo bozalaka na poto boconfirma na mikili oyo ezali bafanafana numéro 10 oyo eza spécial dédicace. Soko natangi yo awa te na 2007 osalaki rien, 2008 ndenge okoti boza na rien. So natangi yo soki oza danger. Le numéro 1 ya Gbaya Samanton, motema ya Ninita Missiono yo oyebi toujours na Bruxelles. Oza danger. Et le numéro 2 naza kopesa mbote ya trop na Simon Mbongo. Simon Mbongo na Londres. Botala chantier ya Simon Mbongo yango wana na Jean-Marie Mbongo yango wana batongaka. Oyo nga bana Londres. Po bana Londres mosusu bauta mikili bawaya na bango basa rien inutilement. Simon Mbongo na Jean-Marie Mbongo batongi yango wana. Beverly Palace, Jean-Marie Mbongo moto agéraka yango. Kote boza komona ezali chantier ya Georges Kofo. Georges Kofo yango wana aza kotonga na permission ya Ken Mpiana cameraman international po RFI asololaka bien na ba journaliste noko ba Gabana noko ba Yves Kambala noko na ba Zacle ba babasu mais Zacle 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 ah Zacle Zacle ah Zacle tala Zacle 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 oza ambassadeur déjà Patsho RFI mikolo nde oza déjà ambassadeur Patsho RFI mikolo nga kilikili ezala te bambrima oyo ezala te Zacle bambri ezala te oyo Patsho RFI oza déjà ambassadeur boye nde ezalaka oza komona na kote kuna papa Sola papa ya banani Nathalie eh, papa ya ba Lili Mayabo Mbayabo oyo azalaka na Londres pressing na bango yango oyo eza lokola 15e pressing na bango yango wabanko kwata vive kumutima yango oyo yango oyo boye nde tolingaka bana poto boinvestaka nde boye be azwi oye kino sololi bien te Gauthier Mascotte kolongola yango te na kozeso nani Papi Seben esi to enterra ye Papi Seben asi na enterra ye Papi Seben Papi Seben esi to enterra yo mpo ozokoka no bafaire te Papi Seben agbaya aleki yo Miblos na makuda aleki yo Aspect Guter aleki yo Gabi Kongolo leader ya confédération oyo asombaka bafana bafanda awa na Kin Gabi Kongolo oza danger mama Biyomba oza danger mbote ya trop susu mingi mingi na bana ya poto baza ko confirmer bonjour ouais mbote ya trop susu mingi mingi na bana poto baza ko confirmer na Kin awa na ndenge osakana ti mbote ya trop susu na bana ya poto baza ko confirmer na ndenge ya idéologie Wifil Bopili motema ya mama Jenny yo yebi oh play moko danger play bonjour bonjour Pacho RFI yo ta play moko ozala na kitambo ndenge ozala kutu na poto ondimaka banani ah na Gauthier Mascotte mwana Londres mambo de Panama talaka bango mambo de Panama moto asala kombo na kati ya Paris bana Londres mm. Gauthier Mascotte Angèle Muswahili Makizembe mm. na na Pacho RFI journaliste solo bino yo bozomona mm. oyo eza Landry Ngwale Newman le valable mm. nayebi ke bana poto bozwa se cassette kala mingi te mais nayebi te soki yo na kitambo nzo mokonzi ya kitambo na minute oyo wana eyebana na le valable sikoyo mpena awa na kitambo mpena bana londres na bana bruxelles na bana paris na bana oyo bazalaka na poto basalaka biloko ya danger ondimaka nani otanga made oyo na bana ya paris c'est mambo lesgo masa pire masa ya sarkozy na kati ya londres towana angele muswahili makizembe bato na ndimaka na gautier mascotte wana ba pire vieux carré mige na hollande eyebi kaka mwa staff ya momi wana kaka mige mvuemba alors naza kopesa su mbote ya trop na ba grand prêtre oyo baza danger na kati ya mikili Laura Lorenzo soki olati pola rouge Laura Lorenzo Laura oui depuis na boko trop na méchant soki olati ka pola rouge Laura Lorenzo voiture eza bara bleu Roger Lumbala bus de procédure ya bourreau danger Alpha Janzenza Alpha Nzenza na Tottenham Alpha Nzenza salon synagogue namonaki namonaki na bafana bafana limaka 8 na 9 hein salon synagogue yo na kata Londres na kata Tottenham mbota trop mbota trop na hein Suza Onienze danger Suza Onienze RFI aza kolelo mabe nanu nzongo tala nde naza kotoka na kauka Nathalie Mbu Migai Mbu tala nde naza toka na kauka Mike Vwemba Papi Ka, Papi Kaba le gars Kirikou le boss de boss tani nazo toka na kauka Papi Masi Masita policier militaire yo yebi papi masita policier militaire na kati ya hollande na guy pablito tala nini azotoka lakauka sam anton otindi na koti na agence bafana bafana ya, ya tour oyo eza danger rfi mbanga moto aleki na mbanga aza te bana liège boza danger bana liège botinda na nga sms na bino patch bakoma yango p a t s h o rfi arobas hotmail fr Kokomanga avec C avec S, c'est en français. Na remercier mingi mingi na harmonie chaque oyo mbota trop. Wa banque okwata viva kumuti mabe azi. Drega Mopao, Drega Mopao, Drega Mopao, olelaki ya trop ke nazobwaka yo te me nabwaki yo. Drega Mopao. Joe Modango, Lionel Chamala. Joe Modango, Lionel Chamala. Ozaka rubrique kaka libanga na libanga. Paolo de Souza, motema ya Blandine. Paolo de Souza na France. Mbote ya trop. Gauthier Masa, comment yango eza annonce te, ezali rubrique libanga. Annie Dembo Tabu Fatou boza danger Annie Dembo Tabu Fatou Gisèle Chibwa Golf Mbala leader Wifil Bopili Maele Kina na Suisse Florin Tiala Richmond awa na Kina ye bambri kaka bambri Richmond Ansi le sel danger mais salon oyo ciseau d'or baza danger awa na kitambo kwa bango nde babina bakata bastar tout basuki baza bango bandeko na mosusu bazali baoki kite banini banini mpe bazali mais Pacho Refi apesi mbote atoko na Brazzaville na mama Claudia Sassou Nguesso général d'Abira yo yebi staff atola mpe bafana bafana Vincent Gomez na Point Noir hein? Vincent Gomez na Point Noir napesi mbote trop mbote trop susu na Edo Mopata Edo Mopatas Edos Dieka yo yebi Edos Dieka na Kin botala ba pousse pousseur batambola pousse pousseur na ndenge ya idéologie amemi ebembe na kati ya pusu na ndenge toujours ya idéologie danger gabana oyo yebi mbote ya to susu eh? mbote ya trop na tata mapasa mama mapasa mbote ya trop na toki ya trop na toki na toki danger na tokaka mpo na bino na tokaka mpo na bino nazo tokaka mpo na bino Nathalie Mbu nazo tokaka mpo na bino Gauthier Mascotte Sampengo Mei leader après sa mboka Sampengo Mei mais yo kaka obimisaka kaka bato ya président de république Joseph Kabila mais bato ya Bemba obimisaka bango te na na Grand Lac non eh, Sampengo Mei leader ya mboka yo oyebi Sampengo Mei na Grand Lac esimbami Ata moto ya makasi un jour bakobeta ye King Kong apanzi hélicoptère bakweyisa ye yanka monela yuma me aboma ye ye ko moto ya makasi alenda asuka na ye Superman kuta pumbwaka akufa na ye muselekete asala presar ata ndako na ye tozala ekenge na mokili oyo ya se oyebi te nani akosala mabe oza pomba omonela motu tu alemba esala rien un jour okutana oyo akemba ndenge toza awa na mokili ya nzambe eza impossible moto azala intouchable prison basala ngo mpona bata trouble cimetière eza lokola garage bacercueil soki okotya ngo okosila orgueil liwa ntango mabele epesi biso bateme soki okufi olongwe na kati ya systeme bandeko na nga totika ki grand prêtre kufa kaka ata oza grand maître bandeko na nga totika ki grand prêtre Le déclin du méchant, trop méchant, tobeti yango mpona filme oyo. Oh, le déclin du méchant, le déclin du méchant, trop méchant, tobeti yango mpona filme oyo. Oh, le déclin du méchant. Eyo nanga apesakisa mbongo meye avwamaka te eza na sens te merere réalité toza kovivre yango na londo si na kinshasa babie mosusu balingi toprogrese te pourkui etali bino oyo eza le déclin du méchant ata oza na yo colère lokola chien méchant mais yo kande champ peut-être kozongiso na temps bata mbongo mingi baza na kati hôpital tuna moko soki akosomba liwa okomona riche me face na etondi na mawa losambo na ye nzambe pardo longonanga awa hitler atortira bar ebele me suka na ye kaka na sa mabele monde oyo eza ya tata nzambe sala na yo tu ye moko akojuge bakoma yango ntina kati ya balivre shoi eza yo moto ozala libre totika kaka nde ki grand prêtre okokufa kaka ata oza grand maître. Totika kaka nde ki grand prêtre. Okokufa kaka ata oza grand maître. Totika kaka nde ki grand prêtre. Okokufa kaka ata oza grand maître. Totika kaka nde ki grand prêtre. Okokufa kaka ata oza grand maître. Trop méchant, yoka méchant. Tobeti yango kaka mpona filme oyo. Oh, le déclin du méchant, le déclin du méchant. Akosala ndeka prêtre. Trop méchant, yoka méchant. Tobeti yango kaka mpona filme oyo. Oh, le déclin du méchant, le déclin du méchant. Ibamona ndeka filme. Trop méchant, yoka méchant. Tobeti yango kaka mpona filme oyo. Oh, le déclin du méchant, le déclin du méchant. Akosala ndeka prêtre. Trop méchant, yoka méchant. Tobeti yango kaka mpona filme oyo. Oh, le déclin du méchant, le déclin du méchant. Ibamona ndeka filme. Trop méchant, yoka méchant. Tobeti yango kaka mpona filme oyo. Oh, le déclin du méchant, le déclin du méchant. Akosala ndeka prêtre. Trop méchant, yoka méchant. Tobeti yango kaka mpona filme oyo. Oh, le déclin du méchant, le déclin du méchant. Ibamona ndeka filme. Trop méchant, yoka méchant. Tobeti yango kaka mpona filme oyo. Oh, le déclin du méchant, le déclin du méchant. Akosala ndeka prêtre. Yoka méchant. Kaka mpona filme oyo. Every hood we go through, all the gangsters around know my whole crew. Nigga, what? Nigga, we hold it down like we supposed to. Nigga, you can front if you want, we be poppin' them things. Every hood we go through, all the gangsters around know my whole crew. Nigga, what? Nigga, we hold it down like we supposed to. Nigga, you can front if you want, we be poppin' them After the VMAs, my baby mama cussed my ass out. I kicked her ass, we back friends like Puffy and Steve Stout. Cut the grass around my clit so I can see these snakes. You see 'em back in the hood, it's cause I see they fake. I preach a sermon about the paper like I'm Creflo Dollar. I pop you punk niggas like I pop my collar. I'm confused, I like Megan, Monica, and Maya. Missy's Freaky and Brandy shot up. Now take a look at how my lifestyle changed up. I'm on now, god damn it, I done came up. Now you can find me with the finest hoes, choosing which whip to drive, but what match my clothes. I got a fetish for the stones. I'm heavy on the ice, man. If I ain't got a pistol on me, sure I got a knife, fam. Get out of line and I'm lighting your ass up. Send me automatic spray, I'll tighten your ass up. What? Every hood we go through, all the gangsters around know my whole crew. Nigga, what? Nigga, we hold it down like we supposed to. Nigga, you can front if you want, we be poppin' them things. Every hood we go through, all the gangsters around know my whole crew. Nigga, what? Nigga, we hold it down like we supposed to. Nigga, you can front if you want, we be poppin' So them now, little things. nigga, don't exceed your speed. Cause I will put G's on your fitted like the Negro League. I got connects, I don't need no weed. I've been in LA for a year now, so I don't see no seeds. After I'm done, you clapping the crew. Hell yeah, I fuck.